Komobiliser baodistraire chef de l'État. Très bien dit. Mpo na nga, je suis de l'Union sacrée. Mpo na nini? Vous n'êtes pas ministre pour faire les activités contraires ya portefeuille na yo. Effectivement. Okoki kozala te ministre ya transport en train de mobiliser pour l'armée alors que vous veniez d'être ministre de la Défense. Alors, ce qu'il fait là, si le ministre de la Défense n'est pas en mesure de le faire, pourquoi on le garde? Très bien. Vous êtes ministre de la Jeunesse. Ministre ya Jeunesse, torecruter bajeunes, ye azali wapi? Maintenant, tout le temps que ndeko Jean-Pierre Bemba aza na terrain, qui est en train de faire l'étude, la profondeur des dossiers ya transport qui pose problème? Ngai na yawa na moto, combien de risques dans nzela? Kinshasa est devenu impraticable. Sikoyo, pourquoi ne pas prendre d'autres membres de l'Union sacrée qui ont cette carrure d'aller mobiliser? Soki tolingi ministre ya Jeunesse, toya koki te. Moi, je suis pas d'accord avec ça. Très bien. Je ne suis pas d'accord avec ça. Et voilà, détournement de la fonction. Je ne pense pas que moi oyo mobimba, kulutu na ngai Jean-Pierre Bemba sa avandi na bureau ata une semaine sikoyo. Mais entre temps, banzela na biso ezala bafeux de signalisation te. C'est ça le vrai problème ya Congo. On cherche toujours une chose et arrivé, on fait le contraire de la chose qu'on a cherché. Moto alingi azala député, une fois qu'aza député, abundi ata na étude ya loi moko te, alingi akoma ministre. Une fois qu'aza ministre, akomi commerçant et ça pose problème. Qu'est-ce qui bloque? Mpo na ngai, nayebi te, mais j'analyse que jamais ministre okoki koloba na ye ozokende vanda wana, mais koengager esu te. Mais non, notre administration n'est pas informatisée. Akobanda koantidater baacte. En effet. Okoyeba ndenge nini? C'est ça le problème. Okoki kozala mwasi na ndako, oyebisa ye libala esi esili, mais vanda wana. Dès que mama mosusu nazozwa wana, yoki touti na mariage, tosisi makambo nyonso, kamata bisaka, kende. Mama ozolia mpe kaka biloko na ye. C'est pas une bonne chose. Okufa. Mpo na ngai, annonce ya nouveau ya gouvernement union nationale, fallait l'État baza annonce esi esilaki. À partir à mois de mars, solde eza multiplié par 2. Oyo nyonso tu babengi militaire, oyo nyonso tu babengi policier, à partir à mois de mars, solde eza multiplié par 2. Oyo nyonso tu akokende front akozala mpe na prime oyo akendeli front, mpo tolingi te mutu oyo babengi soda ake front azala na souci atikaki mwasi, atikaki bana, atikaki mobali na nsima. Jeune oyo amoni lelo kaza na makasi ya kokende obunda, akota na armée, akota na armée. Jeune oyo alobi ke aza na makasi akota na police, asala formation, akota na police, mpo tolingi lelo armée ezala discipliné, police ezala discipliné. Bino nyonso tu l'heure bokokota, tokoka kosunga bino na ndenge ekoki na baformation et puis bokende kosala mosala ndenge oyo esengeli mpona koprotéger bamboka, mboka na biso, intégrité territoriale ya mboka na biso. Choisi awa ozotikanga, liwa eza pene, lilita nanga, déception déjà etonga yo epai. Lokola nasinyaki yango, nakufa mpo na ekolo nga, nakufaka mpo na ekolo, nakolongola teni te, kolongola teni te. Make topanzani panzani, Nzambe akosunga, tokomonana kaka. Panzani panzani, nga kolongola teni te. Drapeau mboka na ngai yango oyo, drapeau mboka na ngai yango oyo. Nasinyaka, nakufa mpo na ekolo, nakufa mpo na ekolo nga, nakufa mpo na ekolo, mpo na ekolo. Bamilitaire yango tozokotizele bango bambongo. Prendre cet argent pour chercher Pierrot Louara. Vous pensez que si on arrête Pierrot Louara aujourd'hui, encore que le vieux vous a dit, Moutamba qui a déjà mis en place la procédure, il a saisi l'Interpol par un mandat d'arrêt international. C'est fini, c'est fini. Le reste, c'est forcer la procédure d'extradition avec la Belgique pour l'extrader ici en RDC. Maman nayebi so que la poursuite et l'arrestation est la mission régalienne de l'État. Ce n'est pas pour l'individu. Maintenant Mutamba a fragilisé ba service de l'État na biso. Tozali na ANR na biso ya makasi, DEMIAP na biso ya makasi, ba services spéciaux na biso ya makasi. Pourquoi ne pas prendre cet argent là kopesa bango? Balukela bango. Est-ce que si il a déjà doté à la DEMIAP mbongo wana 5 millions, bazui nanga te? Et puis qu'est-ce qui est plus ridicule? C'est que moto azali eza lokola papa moko to mama moko akoluka mwana na ye, akepesa communiqué na RTNC, akepesa communiqué na bacommune balukele mwana, alors que son enfant là, il se trouve dans sa chambre. Tu vois le niveau où bazozwa biso dans le monde. Quelqu'un qui se trouve sur le sol congolais, territoire congolais, vous lancez bo, à part bamandat nyonso boye kobimisa sikoyo bindo likelemba ya moto akolia aya kokanga ya Nanga azwa ye. Et puis qu'est-ce que Nanga fait? Nanga bandi kotambola na nzela, azotuna baninga na alobi me batieli biso mbongo te, sans garde, sans quoi. Voilà comment ces images là, ntango ozokolekana na monde, on devient ridicule, on devient ridicule. Si monsieur Tshilombo akoyoka ngai, monsieur Mutamba doit soit démissionner, soit kobengane na gouvernement. Merci Ça beaucoup. sert à rien. Je chute en vous disant, Rapidement. Je chute en vous disant que au moins par rapport à Nanga, le bien de Nanga, ça peut être justifié. Je n'ai pas lu l'arrêt qui les condamne. Si la haute cour militaire Il a été condamné. aurait, oui, aurait décidé dans le jugement de la saisie de ses biens, alors là, on dit la poursuite. Parce que c'est lui, seul le juge peut motiver sa décision en application de quelque chose. Vous comprenez? Alors, par rapport à Pierrot Luwara, nous disons, monsieur Moutamba a violé la loi. Et puis, comme lui viole la loi, il devient aussi au même titre que Pierrot Luwara. Parce que Pierrot Luwara commet des infractions, lui aussi viole les lois, ce qui est normal. Il réduit la réputation et les diplômes en droit en République démocratique du Congo. En conclusion, dans ce qui koloba yo mama, nakosenga na ndeko Mutamba, azwa mbongo oyo alingi abetisela nango winner DV loterie, soki ya ndenge nini nayebi te. Napesi ye conseil mibale, mama, na swisi wana bokata ta minute wana ya liboso. Ndeko Mutamba, on est dans l'opposition, toproposaka mpe. Vous avez déjà saisi l'Interpol par le mandat d'arrêt international. Allez voir votre collègue ministre de la Justice de la Belgique, senga ye, saisissez la Belgique ou la France ou l'espace Schengen officiellement, sollicitez l'extradition ya ndeko wana Luwara. Pour celui qui est au Congo ici, M. Nanga, je vais le demander, encore que je suis contre pour la saisie générale qui n'est pas reconnue en droit positif congolais, droit pénal congolais. Il n'y a que la saisie spéciale. Parce que moi, si Ananga a la rébellion, bana Ananga ba la rébellion. C'est ça, l'infraction a un caractère totalement individuel. Donc, alors je dis que Nanga azali awa, kamata mosolo wana, pesa yango na service de l'État na biso, bazali compétent, mbongo wana ekokoka. Il y a même moyen d'infiltrer Nanga, kocréer mutu moko boye akomi AFC, akomi asali mpenza ngai awa nakoti mpa Nanga, nakoti mpa Nanga, nzoka infiltré na bino. Botindi bato wana kuna, basi ya kitoko, mibali ya kitoko, botindi bango kuna, bakoti. Quelque temps, leur mission, c'est juste arrêter toujours Nanga. C'est possible avec cet argent-là. Pour construire les maisons d'arrêt, parce que toi, dans la maison d'arrêt, il y a des avocats, il y a des moto na Congo, so basambisi na parquet direct à quelle prison. On doit construire les maisons d'arrêt, voir les conditions des magistrats, et puis kotala bamagistrat oyo bazokolelaka lelaka na bamarche awa, bakonome bango na mbongo wana, bafuti bango, mama. Donc Merci nous beaucoup. sommes désolés que Mutamba azokoréduire lokito, asilisi mpena valeur ya kiministre ya S'il justice. vous plaît. Je pense le jour où nga na kozala wana, je vais réparer Très toutes ces bien. histoires là. Merci beaucoup. Oh là là. Oui. Merci. Je serai ministre de la Justice dans ce pays. Merci beaucoup. Toshite na gouvernement Union Sacrée pour tosilisa émission ya moko na lelo, Union nationale, j'allais dire, oyo ekozwa baike. Nous voyons l'opposition qui dit non, bazopesa préalable na bango ya dialogue oyo 5 na ECC ezali kosala. Mwana mboka ndeko Elibeni, est-ce qu'il faut parler déjà de profil mpona gouvernement oyo ekoya en pleine crise oyo tozali kobika lelo? Profil, parcours, carrière, apport ya moto na moto. Est-ce qu'il faut penser à l'opposition? S'ils disent non, qu'est-ce qui va se passer? Mabomboka yo et votre mot de la fin pour toute cette émission. Merci beaucoup, maman. Permettez. Oyo ba elingi olongwa, babenga bato ya. Etage yango wana kaka batie kala te tokende. Eloko moko tosenga na bandeko na biso ya Est, biso tosigne yango, tokobagare na monguna kaka, tokobagare na monguna. Kasi eloko tokosenga bino peuple congolais, bozala toujours na cœur dur. Kasi toyebisi bino bandeko na biso ya Est, biso toyebi Swahili te, Kinyarwanda biso toyebi koloba te, kasi bino bandeko na biso boyebi kobomba monguna na kati ya ndako te. Soki obombi ye, na yo na monguna bozokufa. Ngai natiki Équateur, sikoyo naza na Est mpo naki nabunda bitumba oyo, nayeba ndenge ezoleka. Nakoki kotika mboka na ngai jamais, nakotrahir yango te. Mboka na ngai esengeli nabunda. Naza mapinga ya FARDC, naza commando, naza Egon Zamura na Sei Mura. Biso baforme biso mpona population te. Nga baforme nga mpona po bata mindelo ya mboka. Lokola mindelo ya mboka ekoti mobulu, ifo nakenda kobunda. Ekosengaki ngai nazala wana, présence wana, nazala wana. Napesi mama Sylvie mbote, mwasi ya Henri Eboma na kati ya Mbandaka 3, mwana na yo yeyo, tozobunda kaka toujours. Nazali koloba yango, mokili mobimba ezali koyoka ngai. Lisasi ya liboso ekobetama na banyangalakata wana. Nakosangisa parlement oyo ya biso awa, nasengi bango bapesa ngai autorisation na déclarer guerre na Rwanda. Félix Tshisekedi aka na deux options: soit faut bagarrer, mpo toyebisaka ye faut abunda. Félix alobi akosolola na M23 te, mais bunda kasi, ozozonga nsima, bunda. C'est pas une blague, c'est un combat. Donc nga nde bomoni yo. Kasi obunda, bagarre, bunda. Oh, à partir ya Goma tokotouche, bunda kasi. Oh, bunda. Azala nini? Oh, bato wana, bunda nde Félix, bunda. Olakela o Tchad, mais Tchad kuna mpe bapele bazalaka kaka batutsi oyo ozoloba. O M23 eza babunda. Omoni, bunda. Félix Tshisekedi, Congolais azozela nde bunda. Première option eza bitumba. Basanction wana oyo basanctionne Kabarebe, oyo basali boye na boye, bazokosa Félix. Pambo te, ya faute na nga te. L'Alliance Fleuve Congo constitue l'espoir. Et nous, nous avons cette responsabilité de ne pas trahir les Congolais, qui ont trouvé plus ou moins aujourd'hui l'alternative. Rien qu'avec l'action de l'Alliance Fleuve Congo aujourd'hui, le projet macabre de changement de constitution s'est arrêté. Rien qu'avec l'action de l'Alliance Fleuve Congo, les leaders politiques d'opposition qui étaient dans des prisons sont libérés. Rien qu'avec l'action de l'Alliance, vous avez aujourd'hui un monsieur qui a été dans le Tshisekedi arrogant, qui commence à devenir plus ou moins, à reprendre l'humilité, à reprendre la raison. Rien qu'avec l'action, il ne voyage plus, il ne fait plus, il faisait chaque semaine au moins deux, trois voyages. Aujourd'hui, les voyages se sont arrêtés. Rien qu'avec l'action, l'espoir renaît pour le Congo. Les Congolais nous attendent. Ils nous attendent et ils nous disent que nous sommes même en retard. Parce que rien qu'avec l'action de l'Alliance du Congo, cet espoir de changement arrive. Pour enlever les voleurs, pour chasser les escrocs, pour chasser. Kagame a échoué na ndenge ya kodominer Congo militairement. D'ailleurs, tosali ye mabe mingi. Bamatanga eza kuna na Rwanda ya somo, bazopekisa bamilitaire na bango, bafamille ya bamilitaire na bango esala matanga. Kuna ya bacouturier. Banda kozwa régime oyo. Wana mesure ya gouvernement congolais. Banda yo babanda kozwa régime oyo, ebanda kozwa bamesure, yebisanga un seul secteur, un seul oyo bamesure na bango bazwaka, oyo omoni ke tete dans ce secteur, bamesure oyo bazwaka epesi quand même mwa allègement. Yebisa un seul secteur, un seul. Mais soki à chaque fois qu'il y a une situation ke tozwa bamesure yango, ndenge alobi, soki bamesure oyo ya kala ebungaka, maître ruban ezali, bazwa bamesure mosusu, bakoma maître tyran mpe eyali. C'est ça l'essence ya mesure ya bamaître oyo, c'est ça l'essence ya bamaître oyo. Allez, bienvenue, bienvenue. Merci beaucoup. Nako s'en passer te. 907 jours banda régime esalaki tobosana Bunagana, et non seulement que kobosana Bunagana, constitution mpe esalaki no Bunagana ekende. 907 jours oyo constitution esali ke Bunagana ekende. 307 jours banda régime oyo etya biso na situation oyo toyebaka kopesa kombo te. Vous allez vous souvenir que mandat ya 2019 ebandaka le 24 janvier 2019, mais mandat eza ya 5 ans. Totunana, bosala mpe calcul: comment expliquer que mandat ya 5 ans ebandi le 24 janvier 2019, mais tomona cérémonie ya investiture mosusu le 20 janvier 2024? Bosalaka calcul si les 5 ans ont été accomplis. Yango nde nasengi, parce que eyaki élection mpe te, eyaki nomination te, eyelaki coup d'état te, eyelaki hérédité te, eyelaki mpe cooptation te, parce que toaka na 5 mois d'accession au pouvoir, eyaki bord ezanga kombo. C'est pour cela que je réitère ma requête que j'ai un grand projet ya kosalisa colloque monene na bapolitologue mpo toluka concept oyo ayali kobonga na oyo tomonaki du 20 au 27. 867 jours banda Jean-Marc Kabund Akabund ana CPRK, victime ya intolérance ya régime. 189 jours banda Judith akoma mokonzi ya gouvernement na Allemagne d'Afrique, alors Congo. 6 ans et 148 jours constitution esali ke ba-Allemand d'Afrique, alors bacongolais, babosana badéfilé ya indépendance. Et 95 jours ti lelo, personne n'est à mesure ya koloba ke dans combien d'écoles on va respecter les programmes na niveau primaire, parce que oyebi ke il y a eu une grève. Dans cet imbroglio, il y a certaines écoles où les parents ont accepté de supporter les enseignants na Mbota Lukasu sans que ça ne soit pas officiel, pour que bana ba chômer te, bana bakende kelasi. Et il y a aussi certaines écoles où les cours n'ont pas encore totalement commencé. Kinshasa n'est pas la RDC. Voilà au moins la situation dans laquelle nous nous trouvons. Et pour cela, nous nous posons la question: on est dirigeant pour endommager ou bien on est dirigeant pour améliorer? Voilà. Merci beaucoup, Nico Faimbikai. Merci aussi à Franck Kalolo. Espérons que nous allons passer une heure du temps ensemble pour la analyse. Bandeko penza bali na bandako bayoka makanisi na bino boko dégager pendant échange oyo tokozwa na kati ya plateau na biso. Yango wana, nous allons d'abord demander à la technique pour balancer les éléments de la justice, les deux éléments que nous avons prévus pour vous, très chers téléspectateurs, les procès en appel dans l'affaire Corneille Nanga.